Bonjour ma champion, bonjour tout le monde. La vie au village c'est comme ça. Bananano. Kombola. Petit na mai. C'est le monde en ngomba. Il na quoi il faut se kangai. On tu aspiraka. Bazaga na biso to bonsa kango. Mais bala il pas c'est souvent il y a la pelo. Comme Italie. Basoso bolia ba semence na biso. Banyama ya mike mike wana baozala te. Wana iza bokoko. Usia ya koni to ya makala. Nandaka ba ya ba ibwele ya. Ezitaka bango ba infection bele. Okomboli bien le bozi obwaki bozi. Yako mwana cuisine na ngai. Awa iza babenga ngona Swahili mafika. Toza likaku na mtalaka. Bomoni awa iza ukapu. Ekauki bien awa bobeta ona musaka. Mukampa. Ça fait comme le lobela. Donc c'est un peu ça. Awa alambela na bakoni. Ya lelo biloko ya lelo déjà yango ezawa. Wana eza nde pondo limbondo nde tokonika lelo. Awa boye. Tomoni bakoni nanga na chaka awa. Po soki mbule beti koni ekota mai te. Po na kopele koma kama tata wana. Vous avez pas l'idée. Awa boye. Makimba o. Na usangisa wana makimba otela pona kotuta lituma. Je mets là-bas. Bambala oyo babenga ngo manyango. Manyango, ça là, ce sont des on mange ça, ils sont mangeables, manyango. Ça. On a pas éviter. Ils sont mbala. C'est pas comme babenga mbala langa non, o yango te. O mususu. Manyango. Et voilà. Et voilà.
bakoni olobi bakotaki onka minene minene boye. Ngia mikende totiaki pembeni. Bakoni mosusu kutu mpe yango. Nati tolambaka na bakoni bandeko. Olamba na bakoni obombi mwa suki po solo ezala te chasseur esaka moko yango eza na kati. Voilà. Kombo nyonso etikali yango. Kombo nyonso etikali yango bandeko. Donc elobi tokangaki makimba wana eza ebandeli ya la vie. Ki oyo ebandeli ya vie tosuka ya la vie. Esali mingi. Bakombo bien osalema ata 50. Wana eza nano ebandeli ya la vie. Mboka sika. Tozozanga. Wana na olingo tumbango makali wana. Na posa makemba basalaka pe makali. Donc makali eza lokwa sorte ya bicarbonate naturel si on peut dire. Na posa makemba basalaka makali. Makali eza na ba neti sous forme ya bicarbonate. Neti pondu boye. Soki bicarbonate eza te tokosala tokotumba posa makembe kokoma neti bicarbonate. Tant tokolamba pondu bomona ekomi pondu ya limbondo. Donc c'est un peu ça bandeko. Donc yango wana tokosala ngo makali bokomona aussi. La vie au village, moi je trouve encore que c'est un peu difficile par rapport ba poussière wana kokombola ngoti. Tobaka beche wana boye eleki. Donc yango wana bandeko. La vie au village comme ça. Omoni cuisine nanga ya Ikea. Makako likuwa mutalaka. Donc omoni penda kete mbote. Wana bomoni wana makako. Bakolia mawana pion sans problème, sans regret. Donc c'est un peu ça. Comme la cuisine nanga ya Ikea. Mafika. Bonjour. Mafika obomo nango boelamba kabiloka bio. Ko négligé wana te po eza banzete. O ananas. Ibote mafika. Nakangisa ngo awa tunenonena mesu basali te kombo esali mingi omoi bakoni na nga provision ya bakoni mpe 3 jours okolamba wana baokende su kokata bakoni comment je peux dire mbabola ya bakoni sala ntango tozalaka awa na ndo koisa souvent banzungu po batiaka bamabanga okolungu balusala mosusu fufu omona pu ubente nzungu apondo pu nde mena siko basaleli babarre de fer basaleli nga lituka na oyaka na nzungu nasaleli na pose oyoyo bilungu oyo totiaki ma ya kosokola donc bote yinda bien te la champion na nzungu eyinda bo bakoni eyindisaka nzungu ntango tokosilisa wana nde tekonikama bomona kezoni na mosusu mpe na awa tolandela bakoni donc ma ya kosukola mpona ntongo awa klima ezaka neti mwa ndenge wana otyeli papa mwa ma ya moto esalaka mwa c'est bon bamama systeme ya ma ya malili kaka boyebi kaka masolo ndenge ezalaka ezokende sikoyo bino baopanzaka asali te wana avant nakende nakokalinga bino awa okontinue kaka voilà nabwakana oyo na poubelle
Il y a mandarine. On regarde tout comme il y a pépinière. Après, tu vas toka mai, tu vas arroser yango. Tu vas arroser. Otala moi, là ça sanza. De cette télé. Moi, il faut que ça s'engage. Ah, ça. Voilà, après avoir balayé, arrangé, ça court. On va grainer nous. On va follow ya ndako kuisa ya nini kauka. Follow na malifiki. Ndio naona ile kwenye mpika magano kuma tiswe. Bagano bomo. Donc voilà. Ceci c'est que bon ndako court. On va la caméra propre. C'est qu'il y a bato ba ina sima na ba kufana bakuta te ki osali ku mutafu te. Ata mokolo. Ndio ni la bidon. Pona toka mai. Ba bidon wana eza 25 litres soki tondi koma ba tranquille. Soki za mwasi te olio tondi te koma na ngomba wana. Mosué koma ti ba 40. Koma kati ba 40. Soki za plein. Soki olio tondi te. Na wala febilo source sika tukuza mai. Soki olio tondi te. Soki force za nzoto te. Comme je vous dis, la femme a plusieurs casquettes. Moi c'est y a ville, moi c'est ya zamba. Ba bidon na soko lio tondi te. Bomo na nganje na okoya na miss na bino. Tobito kamai. Tobito kamai. Place na nyataki rouge. Place na nyataki ya rouge. Nzela eza mibale tokota na obion ya kuna tokitela nao ya kuna ka tokitela ka kuna nzela eza mibale. Bonjour.
Bonjour. Bonjour. Maman, utone. Ona utone kule tukwenda. Mama Leki. Hey. Bao bazungwe. Bazungwa abakupendaka mateso Nzelango ya mai na biso eko matiti. La vie, il y a pas si namboka boy. Bidon boy pour au moins 5 par jour. Bomo na ngomba. Descente. Awa bosikolo na kilo na mutu des fois na mwana na mukongo. Je vous dis, la vie au village n'est pas franchement par rapport na biso mai ezaka wana na koviser na cuisine tout na na toilette tuna donc facile, mais ici de l'eau pour en avoir 5 bidons boy na navo bandana musala na tongo oki déjà nzoto esali soki ndenge nini e mai bapesaka ngo moto nyonso tuta ya kotopela o mai bakobebisa mai oyo bokolambela bakobebisa mai oyo kosokola donc voilà. Ngomba. Vite bébé à ma femme. Ma mère est brave. Vous voyez comment la vie est difficile. La vie est tellement difficile. Au village, vous n'avez pas l'idée. Là, il faut aller chercher des bois, chercher à manger. Beaucoup tout à foufou, tout l'eau sorti dans ma sang. Donc, Moni nzela ya mibale wana ya matela kuna na ngomba wana bo. Ya mibale ka mwa place wana ndezaka mwa makasi. Me kote oyo biso tobimi ozobanda na ebandeli. Na kati kuna. Omona awa boy tango ozoya na mai awa o matisa lokolo awa o matie awa boy talaka ngomba ndenge ezokende na muselu
on va revenir à biso voilà. Il faut tourner dans la support. Il faut prendre bien terre parce qu'il n'y a pas de support. Basu la café à Wakaka. Batoki maï, batie kuna basokoli. Et moi personnellement, na sala ango teko, champion alingaka te. Mais quand on fait au moni nde zambeza, et ça na ba jeune garçon babata maka. On a osala ba maman sunga osokola. Yana zana douche, kuna na kata clôture, nde na sala ni na sokola ka kuna. Dossier mon déjà na mboka na 5 et 8 ans jeune garçon. Boulot na ezaka kotala ka ba maman nuit. Si ba maman bazo sokola nde bomoni na dekani boy. Batu bamoni kete mama ni akena mai. Allez. Ba jeune wana ba yebe sika na bango babata ma pona kendo tala ba mama se ba osokola. Nde yango wana dongai na sokola awa te. Na sokola kana ba mai te. Je prise mon eau, je rentre à la maison, je fais tout ce que j'ai besoin là-bas. Et vous faites les mabons, vous faites en plein air. Vous évitez na tout à l'heure pour na. Vous évitez na tout à l'heure na gauche na droite si vous. Vous surtout quand on va voir une vidéo la championne na tout pour la nuit. Ça va des gars. Et là on beaucoup. Des gars. Donc eza sauce moko naturel kuna na kati eza libanga nde batie bambu batie nini ya bidon wana mpona osani mpona kolekisa mai. Ande skonze lango ngomba ande bande. Voilà ce qui moule les bêtis mousse, donc c'est glissé encore. Vous n'avez pas l'idée. Prenez le bidon dans les condis. Je suis à la recherche, il y a des bidons dans le par jour au moins, il faut 5 bidons. Donc, banda koto kama ina tongo bien en boko. Avoka la karabamisala. Donc là, il faut que timba timba pour quand on a une étonne, il faut que timba timba. Des fois, ceux qui ont là, ils savent bidon bogué, il faut que ça casse pour maï tangela aussi. Mais quand on va avoir tout comme maï, ou comme un caca un peu mouillé, ah ouais, on a plus de 30 litres. Parce que ça bidon 25 litres juste ici. Quand on remplit comme ça, ils en a plus de 30 litres. Et je vous assure que ça pèse tellement que vous n'avez pas l'idée. Donc, wana singeza mkusete koke komona na sokuta na mai
mama ozolobaka ndenge okita ngomba ta descente taka ngomba yango ndenge ezokita. ngomba wana yekuta bidone ya mukie 20 litre wana ngano eza mokuse senge eza mokuse kingo siko nde bando ozonga bo okoza nde boye kande na tie na mutubo na ukita ngo litsuko kwanga na kei keba na bashite yes. Oui. Soki na kwei bocomprendre kaka eza makambo ya vie. Soki na kwei bocomprendre kaka ya makambo ya vie eyaka nango. Ya bone te. Kasi nzela nde yango kuna soki na kwei bocomprendre kaka eza makambo ya vie eyaka. Donc, la vie au village, c'est ça. J'ai 25 litres sur mon dos. Vous voyez, vous savez, non, c'est là. Ma tata kaka. Donc, c'est ça. La vie au village. Quand je vous dis que la femme a plusieurs casquettes, la ngomba wana sikoyo okomaka yango sala batour awa eza neti sima kitoko osala batour wana. Donc il s'agit ya kosimbaka na misisa ntango ozomata abosimba ifo ozala sur ke nzete efandi misisa efandi malamu. Donc pour aider yo, otakisa maboko na se boye, ozomata. Eza ngomba bandeko nanga, peut-être vous pouvez pas voir ça, mais awa. Oli otondi te. Yango balobaka basi ya mboka basaka makasi. Oli otondi te. Okoka te. Donc c'est un peu ça. Tozo simba simba, tosalaka ndenge wana po équilibre ezala. Simba pe n'importe où te oya kosimba iloko ezali nango détaché ali bandi na se lisusu descente wana nde lekaka makasi otala mwa liboso pene na oyo mpona tambola sikoyo rapide paske ezopese esika mpasi deja na masi oyo montagne oyo eza esika ya moke si on vous dit que baninga awa basufraka ndime ya la champion
facile. La couille. Il y a des fois, ceux qui me les bêtis, il faut remonter montagne, même pied ni c'est mieux. Les papas ont église à les sous. Bon, on y montagne tout aussi. La fête qu'on a. On a bidon. Montagne, on a Bonjour. Bonjour. Oh, bonjour maman. Abe, uko sikia? Ndio kamera mai. Ndio kamera ndenge ya otoka. Ngomba. Ayo, kozala de canette. Okutisa bino. Ekiti. Wana no ya liboso wana. Deux ans, 10 ans, na 15 litres.